Zambi nanga kango liyo. Bakangi matoi na yo po ba baby sayo. Ok? E loko kangi matoi na yo, na zongi si ango a l'expéditeur. Oyoki? E zonge liye, yo siko yo za libere. Amen, papa. Ok? Apatia lelo o kango lame. Me kangama na zambe oyo. Oyoki? Basale yango pona ko baby sayo yango monike toki mutu azo yokate okosala musala denge nini okoteka denge nini eko simbate bat bakoloba na lingi maki oyo yo lobi $10,000 10,000 francs balobi no na puta 9,000 yo bazoloba yo zo yokate okoteka denge nini so babwa ke liye loko wana pona ko baby sayo mezambe akangolio. Ok, amen. Ndeko na yo ayoki nyoso ako baby sayo oza libere pour toujours. Au nom de Jésus, amen. Yes. Maman. Yo zanani. Tikaye. Tikaye. Oh, oligo zanani. Oh, oligo beta nani. Yo zanani. Sakana. Fire on the Holy Ghost. Moto wa zambe yetu bayo. Olingo salani. Na peto. Fire on Holy Ghost. Moto ya zambe etumayo. Etumba mobimba nayo. Mobimba nayo na pelisi moto. Kobana na mututi na makolo. Na komisyo mala les. Moto etumba yo. Au nom de Jésus. Na komisyo mala les. Mala les. Fire. Mututi na makolo. Fire. Moto etumayo. Etumbayo. Etumayo. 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 What you have Zambe to my Yonan Yonabe Abisanga Abisanga Kikaban. Yo koti dengeni. Yo koti dengeni. Nga. Okota ki ye denge nini? Nana. Nanzi. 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 Nanzi.
Nanzela. Nanzela ya. Nzela ya nini? Nanzela ya. Ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya. Ya ki. Masi. Ya ki masi. Na ye. Okay, nanzela ya ki. Mwasi na ye okota ki. Nanzela ya ki mwasi na yende okota ki. Nanzela ya ki mwasi. Tango zo saka na nzoto. Okota ki. Siko o tiki neni na nzoto na ye. Zonga awa. Retour ici. Toi esprit diabolique. Viens ici. Endo toi banako zonga awa. Ozui nini na kati naye? Ozui nini? Nazima makambo naye nyoso ya vina ye. Ozui yango. Ata mati akiti. Akotita. Ako. Sale lokote. Hello mokote. Longla micro. Tu vois? Motoye komo nangai asimbi dossier ya musala. Sambela po nangai na zwa musala. Et deuxième chose, deception et leki. Maintenant, Brie et Bandi akomi ko dongola ngai mis alinga beta ngai. Nzokande ko sangana na mobali. Mobali yango na lobaka, il y a des amis. Kanga mudokana yo. Il y a des amis et il y a des amis ennemis. Ami, disons ami, mais ennemi à vie naïe. Asangani zoto naïe, bazui nyonso ya ye, nyonso. Aoko bongate, aoko mouna malambola mte. Nanzela ya contact sexuel, nyonso ya ye azui yango. Yango mwana nzambe, ifoza la sage. Na mokilio yo sans la spiritualisation de tout ce que tu fais. Ozana sécurité te. Yo moni mobali, soit mwasi, me oyebite ke azana mission, yako zwaya yeo yonso, yango la connaissance libère. So yo zwi yonso ya ye, tango bosangani zoto ansamu. Ata mati ata kiti, ako sale loko mokote. Menon. Azopani. Moto ya zambe. Abonga. Epe la nakati na ye. Na nzoto na ye ya mwasi. Seman sinyo soloni. Na pelisi yango moto. Na tumbi yango. Ngayi. Na tumbi yango. Na kombo na Yesu. Na komisi yo mala les. Fire! Moto etu mbakuna. Moto etu mbakuna. Moto epe la kuna. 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 Na rende yo malales. Papa, bavant. Meso, meso. Moto epe la kuna. Moto epe la kuna. Nguya zambe itravase yo tina se. Tina se kuna. Na pelisi moto. Na pelisi moto. Na pelisi moto. Natumbio, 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 na komisi yo malales, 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 moto etuba, moto etuba, etuba semansi na pavant, na pavant,
na bavandi moto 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 epela moto epela moto epela moto epela na bavandi moto epela moto epela moto epela moto epela etumayo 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 biskozali na tumbio comme si malades na comme si malades. Oh yes, yes, opori ala maya. Fire, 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 fire. Moto, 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 etumbayo. Etumbayo. Etumbayo, biscoz ali na minute oyo. Na second oyo. Moto, etumbayo. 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 Makaya tagaba. Atoza na kati ya reunion. Na lobi moto epela likolo na kuna. Na yi. Yes. Na yi. Ngayi. Ngayi nani. Ngayi nani. Moto, etumbayo. Ngayi. Moto, etumbayo. Ngayi. Ngayi. Moto, etumbayo. Moto etubayo. Au nom de Jésus. Ngai. Sha. Ngai. Ngai. Sha. Ngai. Papa na sali. Na sali. Na sali. Mama. Mama. Na sha. Na sali. Na sali. Mama. Mama. Na sali biloko. Na sali biloko na ngai. Na sali biloko na ngai papa. Na sali biloko na ngai ebele. Na sali biloko na ngai ebele papa. Te papa. Te. Biloko ebele. Biloko nini osali. Biloko na yo ebele osali. Biloko, biloko. Biloko na ngai ya musala. Biloko na ngai ya musala. Na lobi ato zana kati ya reunion minute oyo na zoloba. Biloko na ngai. Kake azame na ngai eno kalikolo na yo. Kake azame na ngai eno kalikolo na yo. Bisiko osali na minute oyo. Kake azame na ngai epeta likolo na yo. Yes. Nyoso ya yo osali biloko na yo osali na zoto wana. Banda kolongola ngo sikoyo. Pikola yango. Picola. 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 Na Picola. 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 Longoli ya kupika. Soki na longoli ya kupika papa. Voilà. Longola yango. Soki olongoli te na kati yo jugement ya liwa. Na kombo na Yesu. Longola yango sikoyo. Ngai na longola. Longola yango sikoyo. Longola. Ngai na longola. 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 Kati yo jugement ya liwa. Longola. Longola. Longola yango. Zera, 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 na longola. Longola. Banda ko longola. Longola. Zela na longola. Alobi longola, let's go. Sikoyo. Zela na longola. Longola. Longola yoso. Longola yoso. Zela na longola. Longola yoso. Longola. Longola yoso. Yoso cheri kuna longola. Longola yoso. Longola yoso. Longola yoso. Longola. Longola yoso. Yoso cheri longola. Longola yoso cheri kuna. Longola yoso. Longola yoso. Moto epola. Moto epela. Fire. Longola yoso. Longola yoso. Tu vois papi caméra. Est-ce que moi si à koki ko bisa mutakala na eli baza mbo. C'est à dire présence c'est ça. Na la kisanga kama. Est-ce que à koki bisa mikala na eli boy. C'est à dire présence c'est ça. Osomuna. Lebe. Tikai. Tikai. Out. Yoso na lobi picola. Picola yoso. Picola yoso. Sole. Yoso. Yoso tiki na zoto wana. Longola yango. Longola yango. Na comme si malades. Malades. Fire. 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 Au nom de Jésus. Et soko pori ya la maya. Ayeka tuba yata gaba. Motu ya zami na gaye tuba. Yango il faut yeba ke délivrance est réel. On ne blague pas avec la délivrance. Moutu akoutane kaya ya sangisi zoto na ye. Azwi yoso ya ye. Maintenant, tu as la dengue moi, c'est abimisi nzoto, mutakala. Ami yebite, parce que présence moko izawana. Yo pe dengue zo la nangay na lobby. Présence yon so diabolique. E lo gwa na vi na yo. Présence yon so manipule vi na yo. Na kangi angwa an otage. Au nom de Jésus. Yango yfo bo yeba ke, la délivrance est nécessaire. E bele ba tambou la kanabala bala. Baka niske baza bango moko. Présence yon so tambou la nabango. Yango yo. Yes, in the name of Jesus. So! So. So. Kende. Papa. Kende. Papa. Papa. Kende. Papa. So. Osa. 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 Kende. Osa. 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 Kende.
Yes, le lo sabwe. Gende, gende, gende. Sors, sors, nom de Jésus. Et kaloboshia, na comme si on mal à l'aise. Mal à l'aise. Sors, nom de Jésus. Et kalobashan de gele boko son topo. Ayeke dege dege. Ale so so prodia. Moto ya zambe eche yo mal à l'aise na katia zoto yo. Bandana mututi na makolo. Au nom de Jésus. Kende. Nalobi kende. Kende. Pesanga e par kola miwana. Kende. Nalobi kende. Nake. Kende. Nake. Nake ndina. Kende nangai. Nake ndina ngai. Kasi eloko moko. Eloko moko papa. Sungaye. Sungaye akoko kakteme. Sungaye papa na sengiyo. Sungaye ndenga zaburu. Aussi, bah, était ce qu'a tellement.